Na cadre la double confrontation au Balopa congolais Bakobeta Mokolo samedi 26 mars 2016 na stade des Martyrs contre Bapalanka Nega Yangola pour Nayango, regroupement ya Bafof congolais bandaki déjà na hôtel Béatrice et Sikawapi. Tomonaki Bajogo ya ve ya kokoma sima ya qualification na bango na 8e de finale contre équipe ya Ferroviaire ya Maputo. Tomonaki pe Bajogo ya Mazembe kokoma ya Lupopo pe Imana pour na ba professionnel. Nambu bazali déjà na Kinshasa uta mukula lobby na butu pe groupe e kokoma complet soki Dieu merci mbokani oyo akutana kina likama na aéroport ya Belgique asil kokoma na poko ya lelo na ngambu ya Côte Florent Ibenge bazali déterminé pour na kozwa 3 points oyo po e permettre bango ba se positionner malamu kasi esengeli boye ba ete bantrainement e bandaki déjà depuis mukula lobby pe lelo na stade des Martyrs na ba joueur oyo bazali présent kasi po na biso Toto Melika ka ba bonne chose na ba lopar congolais Tolobi Tibokoyoka.